Innovation na makambo ya mpepo tope aviation na RDC. Compagnie africaine d'aviation CAA na mokuse alela yango minu na nenga kosakana te di et commandé domaine na ye. Après réception, ya premier Airbus A330, oyo CAA yaka nango, mikolo eleki, yango nde suki saka masolo, ndi melangai mwana Kongo ke CAA a outi lisusu ko bambo la koko di koko na botu na domaine aérien avec arrivée P réception, ya deuxième avion esika Airbus A330. Airbus A330, deuxième frappe yango yo, ya mokwake na mapate RDC, ya boebondi melangai ke mon côté na terrain po ezala nanu te et comme il est lontimba na nzuzi veut dire mapasa Airbus A330 ba avion ya mokwake ya liboso yaka yango yo bozwa lix eza nango neti soki omatio kita na ote po confort nango eza na ba angle nyonso kobana na bakiti na couloir na first class na classe économique et bongo bozo ya mibale yango yo nyonso eza na excellence pe noblesse moko hors pair boyeba pe bosimba ke Airbus A330 eza ba marque ba avion oyo bomodaka na international ba compagnie aérienne de renom pe crédible nde basalelaka yango bokokuta yango na bamboka lokola Allemagne veut dire na Machaft pe ba pays européen ebele kutu batu ya baaffaire pe mingi ya minene na monde mingi basalelaka yango po na kitoko pe bopeto na luxe na yango surtout mécanisme ya sécurité eza nango chaque siège ndenge kaka boza komona eza na mwa mini télé oyo kotalela bafilme ennui, fatigue, okotika la koyoka yango te USB na pointe pour na chargement ba téléphone tope ba utilité mosusu Airbus A330 ya mibale ya CAA et combien eza na deux classes first class pour na bino ba grand monsieur na ba grande dame pe ba personnalité misusu ebele avec 36 sièges classe économique pe ezali pour na bino bosalaka ba faire pe bato nyonso ba amoureux ba voyage avec 267 sièges mokoka sala voyage dans ba meilleures conditions ndenge nanu ezala te avec Airbus A330 ya mibale ya CAA avion ya sika oyo uti kokoma ekwei deja na mabele timba na nzuzi lelo mibale moko te na Congo bana Congo pe bapaya basepeli oui CAA mfumu na ba innovation deuxième avion Airbus A330 yango ekomi lundi et là nous avons ta vidéo merci pour poser belle sur la télévision la vidéo pour la Kolanda info linga la journal ya peuple pour na peuple merci na fidélité peu confiance au continent kozanango na journal na binoto font la journal pour son que chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a participé qui week-end dans la célébration du 20e anniversaire et organisation il y a la première dame d'Afrique pour le développement Obdad Namokuse héritier Mapinde Minami wonda basabino ba détail. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a participé à la célébration il y a 20e anniversaire et organisation il y a la première dame d'Afrique pour le développement Obdad Namokuse président de la République a kumisaki ba effort oyo ezali mené et pa ya Obdad pour améliorer ba conditions de vie ya population ya Afrique soki ba leader nyonso ya Afrique bazali kotiama na ndenge ya malamu ba koki ko faire face makambo nyonso pour na koluka kimia ya population na continent ya Afrique bonheur ya bien-être yango ezali bongo na objectif na bango ndenge chef de l'État atalisaki Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobi azali ko rêver Afrique moko ekolongo la misère, pauvreté, ba maladie, ya bana mike pe ba violence faite aux femmes et longo na ba jeunes filles. Ezali possible que koma wana, il suffit kaka ko s'engager pour na ko vivre les sous makambo oyo nyonso ya mabete ndenge chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobaki agardaki pe penser moko pied to pe ko kanisa basi to ba jeunes filles nyonso oyo bazali ko kutana na makama ya mabeto pe liwa na est ya République démocratique du Congo. Le maître Obdad était en place feuille de route stratégique pour 20 années où Ezali Koya et Longo na lancement officiel il y a campagne à unification pour la réalisation il y a égalité de sexe en Afrique wana et Selema Kibongo la deuxième journée il y a célébration il y a 20e anniversaire il y a la première dame d'Afrique pour le développement Stéphane Skandi a fait ce détail.
Deuxième journée, il y a célébration 20e anniversaire de la première dame d'Afrique pour le développement et banda kibongo na plénière. La première dame d'Afrique ba dressa kibongo rétrospectivement ba décennie mi balé ou ba sali moko sima na mosusu ba illustra ki ba réalisation concrète au ba menaki collectivement na bamboka na bango pe ba défi parmi ba projet emblématique Tokoki Kotanga campagne continentale Free to Shine ou ezali ko viser pe ko stopper infection à VIH et pas yabana campagne Again Women Reproductive System Cancer in Africa topé oya ending Chine mariage ezwaki maloba pour na circonstance oyo Denis Nyaki Tshisekedi vice-présidente ya OPDAD de première dame ya République démocratique du Congo alobela kindenge basali mosala na bango na bénéfice ya population pe projection ya 20 prochaines années na bango na ngambo na ye Monica Ngengos première dame ya Namibie oyo azali présidente ya organisation oyo a exhorta ki ba homologue na ye ya ko renouveler engagement na bénéfice ya ba vulnérable pe ko fixer ba nouveau défi pour na président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo azalaki wana alobela ki ba objectif au bakoki ko aligné sur agenda 2063 ya Union africaine na qualité na ye ya champion d'Afrique ya masculinité positive à promettre ko ya ko accompagner ba action ya OPDAD pour na ko faire avancer ba cause ya femme d'Afrique bosimba ke na rencontre oyo culture congolaise na toute diversité nango ezalaki bongo au rendez-vous soirée ezalaki consacrée na cérémonie ya levée ya fonds pe ya vente aux enchères ya ba bienfaisance 20e anniversaire ezalaki bongo célébré kitoko awa na Académie de Beaux-Arts na thème 20 ans au service de plus vulnérables en Afrique na kati ya rencontre oyo ezalaki bongo na 12 premières dames d'Afrique ba partenaire ba action ya organisation pe ba différents agences oyo spécialisées ya ONU ba représentant ya société civile bazalaki pe wana sur place. Na salon etali seni bo le président de la commission électorale nationale indépendante Sénat Mokuse ya ça qui entretien week-end et la mission exploratoire électorale ya SADC et même qui bon pas président de la commission électorale ya Malawi Stéphane Skanderi tima pinemba pesi ba détail. Présence ya ba membre ya bureau ya plénière ya Seni ezalaki signalé kaka ndenge bozali komona ezalaki du 12 au 16 juin 2023 à na Kinshasa commission électorale ya Malawi ba apprécier qui ben fort déployé et pas ya management ya Seni pour na ko parvenir na ko organiser ba scrutin en décembre 2023 de soit qui opportunité ya kokutana na ba partie prenante ya processus en cours pour na ko évaluer environnement électoral pe préparation à échéance et pas ya Seni et PC la meilleure kibiso ya kota la équipe o ya Seni et tiamaki en place 28 mois ya retard kasi sima bazui na bango et bonga batiaki en place plan moko stratégique opérationnel oyo esungi bango yango nde esungi pe ba élaborer calendrier oyo bazali kosalela bato signanson Seni ba réussir ko enrôler électeur Nathan Mouké oyo ba pesaki bango penza par rapport na oyo salemaki na cycle ya 2018 kasi toyebi ke ba partie prenante mingi bazali nanu ko douter na validation ya audit externe ya fichier électoral kasi na kotala nyonso ba partie prenante ba recommandaki que Seni yambala oyo bazali na plateforme moko consultative pe ba prendre en compte ba recommandation oyo tosali bango pour na ba élection ya 2018 ezali malamu ndingi bazali na esprit ya ouverture na bato nyonso pe tozali kondima ke soki kimia ezongi na ba province ya insécurité ba population kuna pe ba kosanrole wana ezalaki maloba ya président ya commission électorale ya Malawi awa na République démocratique du Congo.
Kaka Masolo Etali Senibouake, président de la commission électorale nationale indépendante, Sénat Moukoussé, moi Mboka Deni Kadima, Kazadi, à Salaki Week-end, et qui appelle, il y a ma candidature, il y a la prochaine scriptin, na compte, il y a électorat, na bango, oyo, bakotia, na service, il y a population, il y a qui na cadre, il y a concertation, et bien échange, il y a seulement qui entre, bah mandataire, il y a parti politique, il y a règlement politique, Stéphane Skande, héritier, moi, puis n'est pas détail. Ba moment ya ba échange pe ya partage wapi pai to mona ki ba membre ya bureau ya assemblée plénière ya CENI bakisa ba représenter ba organisation ba partenaire mingi penza programme ya ba Nations Unies pour le développement PNUD na Mokuse ya fondation internationale ya système électoraux IFES na Mokuse nyonso na souci ya ko rafraîchir mémoire et ba participants numéro 1 ya CENI azwa kitan ya ko remercier ba responsable ba parti politique oyo ba mobilisaki ba électeur na bango pona ko kende ko s'enrôler atalisaki boni processus électoral oyo et comme na élection en décembre 2023 et comme une phase moko très importante ba candidat indépendant ba parti politique pe ba regroupement politique bango nyonso esengeli ba ye ba ko soumettre ba candidat na bango selon prescrit ya loi pe procédure ya CENI pona ko salemo esengi na ba compétiteur nyonso bazala na même information Denis Kadima a rappelé que na ba participants qui rencontre oyo nini ezali déjà kosalama na temps moko ya muke basalaki actualisation ya cartographie ya ba centre d'inscription ya CENI pe na ko rendre public calendrier électoral nyonso wana CENI bazui près de 30 000 kits pour na ko identifier pe ko senga ba électeur nyonso ba na ko kota wana nyonso na 4 mois ya pamba kasi alobaki ke CENI bazali ko introduire quelques innovations locales à application ya pré-enregistrement ya ba électeur capture ya du empreinte pe lisusu iris CENI azali ko réussir ko enregistrer plus de 44 millions ya ba congolais président ya CENI asolinaki ke institution na oyo azali ko diriger bazali ko tenir makasi na respect ya calendrier pe bazali ko éviter favoritisme to pe traitement nyonso oyo ekoki kolongola bango crédibilité boinati na wana Denis Kadima ate avant tout détermination ya ko accomplir devoir ya ba charge na bango ko organiser l'élection ya qualité na kotala ka ba faiblesse oyo nyonso ezalaki constater pe ko consolider oyo ekoki kozala malamu na ba cycle électoraux oyo elekaki esengeli ba que directeur juridique Edi Kifile pe directeur ya cabinet adjoint Dave Banza oyo azali na charge ya ba question juridique bango ba exposa ki tour à tour ba dossier ya ba candidature ba pesa ki ba explication claire pe ba disposition ba kisa ba conditionnalité secrétaire exécutif national Toto Kani Mabiku ye na tour na ye apesa ki ba date nyonso oyo ezali ko kabola scrutin ya décembre 2023 CENI a prévoir cadre mosusu ya concertation na organisation ya société civile na amphithéâtre ya université William Bott. Asbel les amis de Mwanangani AM na Mukuse Longo na yemoko Emmanuel Mwanangani ba kitaki week-end l'équipe bisika ebele pona kota la population Igor Tingi héritier mapindemi accompagné kibango. Asbel, les amis de Mwanangani, AMM na Mukuse, oyo ezali dirigé et paya l'infatigable Emmanuel Mwanangani Maemba, bango bazali kolembate, tango nyonso, misala se misala surtout na commune na bango ya Makala, bosimba ke weekend eleki Emmanuel Mwanangani, azalaki yemoko elongo na population tupe base na ye pona kosala salongo moko spécial na ba Congo kuna na commune ya Makala, elongo na base na ye pene ya bureau na ye, nyonso kaka na souci ya kongengisa commune ya Makala ezala tango nyonso peto boye weekend eleki mokolo ya dimanche 18 juin 2023 akendaki kosambela na église Kintwadi Kabangunza oyo ezwami kuna na commune ya Makala. Emmanuel Mwanangani Maemba ayambamaki na ndenge ya kitoko lokola moto nyonso oyo amesana komipesa epai ya Nzambe asukaki wana te atikaki enveloppe ya kafu epai ya église Kintwadi Kabangunza pona kosunga bango basala
misala na kati ya église na bango. Après wana akendaki directement na base na Kodia oyo ezwami na quartier Bagata toujours na commune ya Makala epai wapi Emmanuel Mwanangani Maemba l'infatigable mulubeli ya bana Makala oyo amemi souci na bango na Mukongo abetaki masolo elongo na base na ye pona makambo etali d'élection atalisaki bango ba enjeux électoraux esengeli babongama pona maponomi oyo ezali koya bana Makala bazala discrété ye Emmanuel Mwanangani azali moko ya ba membre ya Union pour la démocratie et le progrès social IDPS na Mokuse oyo bazali wana pona ko soutenir chef de l'État afin que aye bana kozwa deuxième mandat. Bosimba que les amis de Mwanangani Maemba na bokambemi ya yemoko Emmanuel Mwanangani tango nyonso pene ya population bana commune ya Makala bazali ko beta maboko pe balobi moto amemi mikumba na bango ezali Emmanuel Mwanangani l'infatigable yende akoki kolobela bango bango nyonso misu ezali epai na ye. Itemat Ndolo Istana Mokuse bango ba fongoli ba porte nango pour na ba inscription ya année académique 2023-2024 ba inscription ezabongo ya ofele. Pour assurer éducation ya mwana ne garantir malonga moboti nyonso alengelaka yogelako yo Institut technique de météorologie aviation et télécommunication Itemat Ndolo na Mokuse afongoli porte na ba inscription oyo eza koselema ofele veut dire gratuite pour l'année scolaire 2023-2024 du 15 juin au 6 juillet 2023 les cacao ont déjà formulaire na yo kitoko pe okomisa mwana na yo kobanda na classe ya 7e ti na 6e des humanités bana nyonso oyo basilisi primaire Itemat Ndolo eza kozela bino moboti kozela te kuna ba section eza ebele aviation civile électricité générale mécanique générale pe électronique oyo bokozwa na kati 3 options mokoka lokola radio transmission commutation pe électronique industrielle mwana ye moko kaka sala choix na ye formation de affaires ya Itemat oyo esalaka ke soki mwana asilisi awa akoki komonte misala na ye moko kitoko to akoki déjà kotravailler na ma entreprise en tant que vrai technicien ba professeur awa kale na ndenge ya nyama welisa inscription eza ofele du 15 juin au 6 juillet premier test d'admission ekozala bongo le 8 juillet 2023 na ba 7h okanisi esili tintin Itemat ekanisi bino bato oyo bolingaka kokubisa formation pratique na technique osilisa na yo déjà classe kala kasi olingi o renforcer pratique na yo kitoko batieli bino centre de formation à courte durée na ba domaine oyo électricité automobile installation des centres solaires oyekola ndenge nini bainstallaka bapanneau solaire ata oza na baprovince mosika masolo awa eza ya kofungama kitoko koyekola kitoko informatique théorie na pratique nyonso ezali avec balabo na bango moko ekuba na pointe esili te réseau et maintenance électronique awa bokoyekola rebobinage système embarqué vidéosurveillance bacours ya anglais mpe eza kopesama yoka baformation eza kopesama du lundi au vendredi de 17h à 20h pe samedi de 10h à 20h tango ya koyekola pe okoma utile na société eleki nanu te bolekaka deja na babiro ya Itemat Ndolo oyo esomi na kati ya Istandolo avenue Aérodrome numéro 3930 quartier Ndolo na commune ya Barumbu. Itemat Ndolo mfumu ya formation technique. C'est à Tieli Baklian et Airbus à 330 pour na ko voyager bon na ko ntamo ko ya kitoko partout oyo uzana pour ça ya ko voyager. Innovation na makambo ya mpepo tope aviation na RDC compagnie africaine d'aviation CA na Mokuse alela yango minu na nenga kosakana te di et commandé domaine na ye après réception ya premier Airbus A330
oyo CAA yaka nango mikolo eleki yango nde sukisaka masolo ndimela ngai mwana Kongo ke CAA auti lisusu kobambola kokodikoko na ebotu na domaine aérien avec arrivée pe réception ya deuxième avion esika Airbus A330. Airbus A330 deuxième frappe yango yo ya mokwake na mapate RDC ya boyebondi melangai ke mon côté na terrain po ezala nanu te ekomi lelo ntimba na nzuzi veut dire mapasa Airbus A330 ba avion ya mokwake ya liboso eyaka yango yo bozwa lux eza nango neti soki omatio kita na ote po confort nango eza na ba angle nyonso kobanda na bakiti na couloir na first class na classe économique et bongo bozo ya mibale yango yo nyonso eza na excellence pe noblesse moko hors pair boyeba pe bosimba ke Airbus A330 eza ba marque ba avion oyo bomodaka na international ba compagnie aérienne de renom pe crédible nde basalelaka yango bokokuta yango na bamboka lokola Allemagne veut dire na Machaft pe ba pays européen ebele kutu batu ya baaffaire pe mingi ya minene na monde mingi basalelaka yango po na kitoko pe bopeto na luxe na yango surtout mécanisme ya sécurité eza nango chaque siège ndenge kaka boza komona eza na mwa mini télé oyo kotalela bafilme ennui, fatigue, okotika la koyoka yango te USB na pointe pour na chargement ba téléphone tope ba utilité mosusu Airbus A330 ya mibale ya CAA ekomi eza na deux classes first class pour na bino ba grand monsieur na ba grande dame pe ba personnalité misusu ebele avec 36 sièges classe économique pe ezali po na bino bosalaka baaffaire pe bato nyonso ba amoureux ba voyage avec 267 sièges mokoka sala voyage na ba meilleures conditions ndenge nanu ezala te avec Airbus A330 ya mibale ya CAA avion ya sika oyo euti kokoma ekwei deja na mabele timba na nzuzi lelo mibale moko te na Congo bana Congo pe bapaya basepeli oui CAA mfumu na ba innovation deuxième avion Airbus A330 yango ekomi Congo pour Christ, CPC na Mukuse Longo na évangéliste international Jean-Oscar Kizemi na Kibila Baza Kolenge la campagne d'évangélisation na stade de martyr ya Kinshasa du vendredi 18 au dimanche 20 août 2023. Médaline Bikaka, reportage. Aïe Ndeko ya Congo. Est-ce que Soyoki Sango ya CPC 2023 Congo pour Christ avec l'évangéliste international Kizamina Kibila Jean-Oscar, l'homme de Dieu, l'homme de feu. Yoka CPC 2023 grande campagne d'évangélisation et de guérison miracle. Kanga date malamu du vendredi 18 au dimanche 20 août 2023 à partir à 12h dans stade de martyr. Et c'est le seul rendez-vous. Il y a prière pour la mboka, et prière pour la famille. Blocage, stérilité, paralysie, malade et oumeli. L'évangéliste international Kizamina Kibila Jean-Oscar à lobby. Si ton Dieu est mort, et c'est le mien pendant 3 jours à CPC 2023 dans stade de martyr. Kobo Sanate, conférence des ministres, des serviteurs et servantes de l'Éternel du 15 au 17 août 2023 dans le quartier général. Il y a ministère la puissance du nom de Jésus-Christ. Oyo et Zoami, na croisement Capella et chaussée de Kimweza numéro 8, quartier Yolo Sud, commune à Kalamu, référence Maître Taureau. Bon à CPC 2023, Gana Kuzangate. Olingela ta sapato ya qualité ici que ça c'est mon corps et pas ya Papa Griffe kuna na 7e rue Limete Petit Boulevard. Olinga kaba sapato
kitoko olingaka mokoto ya malonga oyo ekobimisa yo propre liboso ya bato nyonso. Esika eza se moko na 7e rue na commune ya Limete na place commerciale na Petit Boulevard. Tala malamu yeyo collègue ya bato nyonso basalaka basapatu minene na mikili ya poto basapatu ya kitoko oyo bino boyebi. Yeyo ye moko ayebi mosala na ndenge akosakana te bato nyonso bayebi. Collègue ya Jimmy Weston azali kosala mokoto na ndenge akosakana te. Nayebi ke chef de l'État Fachi Beton oyebi nga na kombo, oyebi nga na elongi, oyebi nga na mosala. Moi je pense que c'est déjà quelque chose de bon. Puis oyebi bate ezali na limete. Toki na premier ministre ozalaka na yo na musée oyo kota palais du peuple obenga ngai tokutana. Mais tu le loka ba blocage. Mais ozalaka même na ba ministre là, ministre de la culture azali, ministre de l'industrie azali, ministre ya PMI azali, PMR. Mais pourquoi tu es beaucoup de changa maboko, n'a pas diminué taux de chômage. Pour nous les hommes, par contre, vous avez un papa gris pour diminuer taux en un pour encadrer jeunesse, pour transformer bango, si vous avez pour ça la sapate. Est-ce que vous avez besoin de ça pour nous? Je ne pense pas. Automatiquement, à Oluka, Azala, responsable pour qu'il y ait des familles. Mais pourquoi? Dans ça, il était dit pourquoi? Dans ce rôle-là, on a fait un gentil au-delà. Adjoint les alliés chez Coco Moulumba, fils gouverneur Gentilly Modula. Nous avons quand même bonne foi. Alors, mais pas chef de l'État, il n'a pas essayé mon compte au monde. Il a ma politique, moi, ma caméra. Mais il fait qu'il bonne foi, l'autorité nous suspecte pas. Moi, je pense que nous sommes effort. Et ça, devoir, on a dit nous. On a devoir, on a la salle. Sur le téléphone, on a 7e rue, place commerciale. Na Petit Boulevard, place partie sur un peu monsieur mon ambassade d'Adour à Kekele, pour nous dans la présence de la salle. Nous avons bien organisé. Nous avons des candidats, nous avons l'État le but de soutenir Yango na Bimisi. Mais, malgré que soutenir on a dit. Bon, je comprends, tant que client nous soit contre Dakar, on va papa Dieu Mawan, on va dire son maman. On va soutenir Rio. Il faut simba science. Maintenant, dans simba science, on a vu la matin. Donc, je suis à Awa. Aux ala au sala fête, au dia batunion sur la fête, là t'as la tête à Awa. Aux ala au mariage, là t'as Awa. Aux ala sapat tu as mon nez, le colo la île. Il y a un ordinaire comme un roi est mort, le cocaï. Aux ala au le roi est mort, on dit comme un bolide, le colo la île. Il y a un en sala. Dans sa réparation, dans sa fabrication. Donc, comme il se doit. Oyoki adresse ezase moko na 7e rue Petit Boulevard na commune ya Limete epai wapi ba chaussures, ba sandales, ba mapapa ezali kosalema na ndenge ya kosakana te soki okoti awa obosani Italie. Libela bozalaki ebele mpona kolanda info lingala journal ya pe mpona pe bosepelaki na opesa merci na igoro ntingi matomi nazalaki bongo na nsima ya caméra concours rédactionnel Médaline Bikaka, Naomi Wonda, Ruth Kindu, Nadine Asona, héritier Mapindemia, superviseur qui journal Oyo, montage et Simama Kepa, Fabrice Lundombi Christian Kangebeni, coordination Stéphane Skandi. Ngala rendez-vous au la lobby. Au revoir. Innovation na makambo ya mpepo tope aviation na RDC compagnie africaine d'aviation c'est ana mokuse alela yango minu na nenga kosakana tedi et commandé domaine na ye après réception ya premier Airbus A330 oyo CAA yakanango mikolo eleki yango nde sukisaka masolo ndimela ngai mwana Kongo que CAA auti lisusu ko bambola kokodi koko na botu na domaine aérien avec arrivée pe réception ya deuxième avion esika Airbus A330 Airbus A330 deuxième frappe yango yo ya mokwake na mapate RDC ya boebondi melangai que mon côté na terrain po ezala nanu te ekomi lelo ntimba na nzuzi veut dire mapasa Airbus A330 ba avion ya mokwake ya liboso eyaka yango yo bozwa luxe eza nango neti soki o matio kita na ote
po confort nango eza na ba angle nyonso kobanda na bakiti na couloir na first class na classe économique et bongo bozo ya mibale yango yo nyonso eza na excellence pe noblesse moko hors pair boyeba pe bosimba ke Airbus A330 eza ba marque ba avion oyo bomonaka na international bakompagnie aérienne de renom mpe crédible nde basalelaka yango bokokuta yango na bamboka lokola Allemagne veut dire na Machaft mpe bapays européen ebele kutu bato ya baaffaire mpe mingi ya minene na monde mingi basalelaka yango mpo na kitoko mpe bopeto na luxe na yango surtout mécanisme ya sécurité eza nango chaque siège ndenge kaka boza komona eza na mwa mini tele oyo kotalela bafilme ennui, fatigue, okotikala koyoka yango te USB na pointe pour na chargement ba téléphone tope ba utilité mosusu Airbus A330 ya mibale ya CAA ekomi eza na 2 classes first class pour na bino ba grand monsieur na ba grande dame pe ba personnalité misusu ebele avec 36 sièges classe économique pe ezali pour na bino bosalaka baaffaire pe bato nyonso ba amoureux ba voyage avec 267 sièges mokoka sala voyage dans ba meilleures conditions ndenge nanu ezala te avec Airbus A330 ya mibale ya CAA avion ya sika oyo euti kokoma ekwei deja na mabele timba na nzuzi lelo mibale moko te na Congo bana Congo mpe bapaya basepeli ah oui CAA mfumu na ba innovation deuxième avion Airbus A330 yango ekomi